Quand est-ce que Mboka Nabiso est la libérer avec de tels comportements? Trahison est intérieure. Mais tu évoluer ndenge na combat o. Zela ki ata boloba non na Kabila tina suka ndenge na 2006 tu sais que dans le no élection na to kenda ngote bana IDPS bo s'enroler et puis bo se soumettre qui na mode d'ordre a pesa ebino. Mais tu zela ki mode d'ordre bon pesa ma et pas l'idée un des leaders à IDPS. Que l'élection à 30 décembre avec Kabila nananga to boycotter pour bâtir machine à voter. Même pour un prétexte à machine à voter pour bomba na simanango mais tellement que les partis moko ya ba tricheur, parti moko ya ba corrompu, parti politique ya ba faussaire. Ma ben nyonso, c'est l'IDPS. Les lobo qui na ba élection, souka nango ezani. Ba boutique na résultat nini. Ingeta, Ibuna, Ibobo, bana école Congo démocratique, mbota encore une fois. Pas si ça na moté malangai dosta, pourquoi? Parce que Congo na biso zali ko kende. Si vous comprendre té, nazo rassurer bino avec beaucoup de convictions, beaucoup de certitudes que non Congo ezali ko kende. Banani ba traître. Problème à Congo ezali problème spirituel. To bandaki na époque ya maréchal Mobutu. Na deuxième république. Tozaki na ba politicien ya makasi. Tozaki na ba docteur, tozaki na ba licencié, tozaki na ba ingénieur, tozaki na bato bazaki compétent, bato bazaki capable ya kobongisa mboka na biso Congo. Mais suite à manque de volonté politique, mboka na biso ezaka raboye. Laurent Désiré Kabila qui comme étant libérateur. Aye bato bayambiye, bato bakufi. L'ami de mon père, un certain colonel Orom, azaki colonel ya Sarma. Na deuxième vitesse, deuxième république. Akufa ikaraboy na Ovira. Akufa bakata biteni. Nana sala bongo famille Kabilate Afdel avec l'air Afdel na Ovira. Baeko ya bomi ba mabala ba officier militaire ya phase. Na kamba da dingi, na kan tchatch, kan kokolo, kan fungula. Ba baby saba na ba soda, ba mema sida. Ba mema esprit pauvreté, esprit ba malédiction, ba na ba infection. Le phénomène Ebola, botu na Kabila mutana Ebola, famille Kabila mutana ya Ebola na mboka, toyebaka yango te. Baela biso séisme na mboka, passe na passe, baela biso peste, ba malade na ndenge na mboka na biso, n'importe quoi. Et au jour d'aujourd'hui, 1 plus 4 ekoya, un certain Zara Sourouberwa. Ayeko ça appelle rébellion. Abundisa mboka na biso gouvernement mboka na biso do gouvernement en place asali FCD na complicité ba Thomas Louaka ba congolais na complicité ya ba Roger Lumbala congolais na complicité ya ba comment il s'appelle na journaliste Bukanga Lonzo. Est-ce que toko comprendre que l'étape nous au Congo zo leka toko ko ba le nombre de fois oyo ba dialogue ça mi na mboka na biso Toko luka koyeba le nombre de fois oyo ba gouvernement seulement na mboka na biso. Bozo CP là, 4e président de la République, 4e président de la République démocratique du Congo. 4e. Ngala zo reconnaître 4e président. 4e président wana non, nazo reconnaître kaka oui, 4e président. Suite ya Musée Laurent Désiré Kabila, Ezaki Joseph Kabila. Après assassinat à Musée, na telemaki na likambo assassinat à Musée qui a tué Laurent Désiré Kabila. Na ko dénoncer ba biloko wana. Mais Narosa Lango dossier, ça c'est un dossier. Un dossier à suivre alors. 4e président. 5e président en a été parce qu'il a mérité. Il a été nommé, donc à la suite il y a 4e président. Alors, Bana Congo besoin comprendre que le problème à Congo est un problème spirituel. Ce qui est là, il faut mis sous thé, Mboka na biso to kolokota na fleuve Zaïre. Quand les fleuves étaient par tempérament, ils ont tué la main, ils ont kende. Si na horizon kuna. Togologota Zaïre kuna. Togologota mboka na biso Zaïre, na fleuve Zaïre. Ce qui te font les mises, tu dois comprendre. Bolanda beefsteak, soupe. Tshisekedi alandi soupe pas Kabila. L'objet traité Kabila des Rwandais. Zongise na Rwanda, zongise na Rwanda. Zaki Tshisekedi était Félix. C'était pas vous. Yolobi Olobaki te non, Kamere c'est un Burundais. Qu'est-ce qu'il a à voir dans le problème politique à RDC? C'était pas vous. Les lots caméras comme ils servent na yo.
Lelo qui Kabila komi ami na yo ami personnel. Et c'est ce que nous se ressourcer et pour que nous rendre compte à chaque fois que ça va voyage na yo. C'est vraiment désolant. C'est vraiment désolant. Et en dehors de ça, tout ce qui a wanate. Un certain Moïse Katumbi, il y a des Congolais derrière lui. Joseph Kabila, il y a des Congolais qui sont derrière lui. Azaras Roubero a sali parti aller à PPRD parce qu'il est cofondateur à PPRD, servant Joseph Kabila. Il y a des Congolais derrière lui. Joseph Kabila, il y a des Congolais qui sont derrière lui, qui travaillent pour lui. Quand est-ce que Mboka Nabiso est la libérer avec de tels comportements? Trahison est intérieure. Trahison est intérieure. Mais tu dois évoluer dans le combat. Bandeko bazana Kinshasa ou bazana Congo. Nathan Kinshasa parce que c'est la capitale, les miroirs à RDC. Bandeko bazana Congo, la plupart bon pesi na n'importe quoi. Bolandi beefsteak, Kabila ozwa ebele a pesa bino ba miette. Miette na so basombelo ndako, pa na yazo somba ba immeuble. A somba so na bi ba immeuble ba building hein. Kene na boulevard du 30 juin, bana poto to ba Congolais ba ibi boulevard du 30 juin. Botala et sika oyo Cinemax ezalaka. À l'époque bobenga ngo Cinépolis, si je ne me trompe pas. À un moment donné, comme à Cinemax, ceux qui ont la mémoire bien, ils ont la famille à Mobutu. Il y a pas Mobutu. Juste à côté, immeuble Monga Moulaï, Mukolo Nango comme on a Kindwelo. Alors, Joseph Kabila Sombara yango de force, à ton immeuble négoce à la table à 25 niveaux. Aya Botola yango de force. A pesa mbongo oya sepela ko pesa e. Mutanenga na leo to limbisa e, na mabe onyo se asali. Petit Paradis na beta lisolo mingi. Na oso abinoka un petit rappel. Petit Paradis a site touristique eza na Maluku. Mukolo na komone Lopez. Henri Lopez aza conseiller na cabinet ya président Sassou na Brazzaville. Georges Lopez nda tikala ki ko hérité ba bien tata na bango. Depuis 1936 avant indépendance. Ce papa là azaki bon, c'est un Polonais a botama na Congo, a kola na Congo. Richesse nae a bénéficié na Congo. 160 hectares. Ya mabele na bango. Basala ba bilanga, basala ba porcherie, basala ba ferme, basala ba flat hotel, ba restaurant, basala ba auberge, machin tout ça, ba bloc belé, basala même ba quoi? Basala même port liboso nae. Joseph Kabila ya wana de force. Na canon rapide. Pour a proposé que a somba place wana. Papa na ebisa bi que non, to botami awa. Papa na biso to kundaye na kata site oyo. Bakoko donc to moni bakoko awa. Donc togo ko teka yango ti avant na teka yango fona consulter ndeko nanga Henri aza na Brazzaville et puis fona consulter bana na ngai na bakoko na ngai na consentement ya famille nde togo ko teka yango mais en tout cas vision na ezate. Papa on a le na zolo baza na sa mabele. Peto kundaye kaka na site wana na Petit Paradis na juste na virage na Maluku. Tel comportement. Papa na kufa ministre o na komba Germain Kambinga azalaki ministre ya industrie. Banque mondiale aya. Alors que non pas réduire taux à chômage na RDC, il faut créer d'emploi. Bon créer d'emploi ndengenini. Azwa a financer. Mbongo apesa et mon anate. Nani a géré mbongo wana un certain Germain Kambinga na Joseph Kabila. Ba géré mbongo wana. Si ko bo géré mbongo wana, fallait bo somba ba espace pour créer ba compagnie, machin tout ça. Ba ya ko boto la tata na mbongo de force. Or natala document officiel contrat basina na Banque mondiale. Balobi bo procéder na consensus. Consensus qui veut dire bo dialoguer, bo se mettre d'accord, bo signer ba papier au fouti bango mbongo na bango après bino bo bandi ba travaux. Trois choses, on a 3 points. Oh bah signer nango. Mais les 3 points, ces 3 points plutôt n'a jamais été respecté. Voisin à Papa Lopez, Georges Lopez à Koufa. Comme on a aimé c'est Ilito, Georges Ilito si je ne me trompe pas. À Koufi, n'a même problème. Il y a 7 hectares. 7 hectares. Et Georges Lopez pressionne tellement les cas qui, les messieurs, a porté plainte. Allez-y comprendre. Mbogeza, Kabilazo dirigeait Mboka. Cour constitutionnelle, Eza Kabila. Grande instance, parquet grande instance, Eza Kabila. Parquet Mike, périphérique, tout ça, APC, Azu, Batunaï, Rwandais, à Tchewana. Georges Lopez a gagné procès d'Engenini. Mais le gros, les Alaki, Yanzambe, Ezaki, les Kamama Belé, Bando, les Lama Belé, pour Georges Abotama na Congo, Azaki na posa Pembe, le gros, la posa Chalou, pape à son âme. A gagné qui procès.
Ma gagné procès, ba garde présidentielle au bino obenga bana moura. Ba traumatiser tata wana pression à chaque fois la mungi na tonga mona bango ba ko braquer arme. Pression tata na pika crise et attention, malheureusement pour la famille, ba mema na clinique ngalema. Nzo la clinique ngalema eza na kati ya GLN. Allez-y comprendre. Tata na ba injecter poison, tata oya kufa. Tel comportement, il y a bateau bino bobenga ba partenaire politique. Mais c'est Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Mais c'est Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Le Congo, c'est un pays démocratique où les principes démocratiques devaient vivre au quotidien par sa population. Moi, je ne me bats pas pour le nom de Tshisekedi. Hein. Je ne me bats pas pour le nom du maréchal. Nazo bunda pona kombo ya failli lutter. Ni kombo ya Kabila. Mais nazo bunda nazo tel à 82 millions d'habitants. Au bazan na Simananga. De son tel na Simananga, na 82 millions d'habitants na non. C'est pas vrai, ça c'est pas possible. Na robunda bitumbo tina suka. Congo ko za libérer. Fumu kimbango azana biso. Fumu sotina olo baboye, makila kimbango yesala. Pe nazolo banga mokote naza accompagner na makila Mamadou Ndala, makila Général Baouma, makila Rossi Mukendi, makila Thérèse Kapangala, makila ya Hussein Ngandu, makila ba fausse commune oya Maluku, makila ba fausse commune oya Estamboka, makila ba fausse commune oya Kasai, ya les deux Kasai, makila nezoko ganga na obunda nango ngai nazoko faire face na bino. Congo ezali mboka ba Congolais, vous devez libérer notre pays à coup sûr. Bon libérer yango sans condition. Na sengaki na Félix l'autre fois a déposé démission nae. Mais c'est Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, tu es censé de déposer ta lettre de démission pour sauver notre pays. Ce qu'on sale en côté, au côté na liste noire. Ce qu'on sale en côté, au côté na liste noire, parce que au côté la prison à vie pour la haute trahison. Premièrement, tu peux que ça bino boke na élection té, parce que tu sais bino ba garantie. Boke na élection té parce que mboke ezali na sous occupation. Est-ce que même histoire, ils ont interrogé bisoté. Afrique du Sud bakina na élection té, la France bakina na élection té, bakina na élection té. Pourquoi bakina na élection té? Parce que mboka na bango ezaki bité na problème à sous occupation. Biso tozali occupé et pas ba Rwandais. Tozali occupé pas ba Rwandais. Papa Honoré Ngwanda, avec tous les respects, Borolim Bissangana font la parenthèse, Azalaki, un des conseillers à Maréchal Mobutu. Il a presté au chevet du maréchal pendant autant d'années, mais il était le seul. Naouti Kotanga yango quelque part, Nazo inspiration ana. Il était le seul parmi les directeurs de maréchal, il y a non na maréchal en face pour avoir engagé un certain Bisengima na cabinet nae. Charles Bisengima na général na police lelo a dirigé police ya Congo. C'est un Rwandais, tata nazaki Rwandais, azaki na cabinet Mobutu. Papa Ngwanda alwaka non na maréchal pour na comportement wana. Et belé bazalaka wana ba mokolo wa pombo lelo azana Joseph Kabila. Ba papa na mokolo wa pombo. Ba diabolisaka Ngwanda. Et belé ba inaka Ngwanda. Et au jour d'aujourd'hui ba pesi papa Ngwanda raison parce que présence Charles Bisengima na awa lelo Bisengima na Charles. Et ya papa na ba lelo Charles Bisengima na général. Azo diriger sécurité Mboka. Azara Surubero au PC sécurité Mboka. Ministre de décentralisation et découpage national. Babizi Makara bazana ANR. Ba Moïse na Rogabo na Sénat. Attends. Congo ngoza bana lelo Zoé Kanambe gouverneur. Ya Tanganyika. Donc Zoé gouverneur. Les Katangé, ça c'est une déception. Bo décevoir ngai na niveau moko extrême. Je m'y attendais pas. Batamele na Katanga bazala raté. Pasteur Théodore Ngoyi. Un monsieur est crédible. Un monsieur que moi je respecte. Parce que ceux qui naza lelo, aza référence nanga. Nazo lobayango tuo, natika ko lobayango te parce que j'ai été formé pembeni nae. Aza référence nangai. Katange kei Zoé gouverneur. Vous comprenez pourquoi Moïse Katumbi fallait que la gouverneur kuna. Et d'ailleurs pas fongolantela ba Rwanda ba kota. Zoé gouverneur na Tanganyika. Et vous trouvez ça normal? Un certain Gentini Ngobila, gouverneur na ville à Kinshasa, notre de ville à Kinshasa, gouverneur. Donc, à Namboka Nabiso, ceux qui aussi Mundu qui te considérer au thé. Faut créer terreur, au bomi bato sali après le remercier yo. Gentini Ngobila awa. Nama indombe, autre que boma bato non. Ils sont en est-ce qu'ils ngam na inventango. Bon contredire, ngam na inventango mais c'est Gentini Ngobila. Na awa nama indombe, bato bakufi. Na yombi bato bakufi. Eza ba gena yo. Donc Kabila fait une mission, ok accomplir mission et puis finalité bah remercier yo bah nommer gouverneur, c'est désolant.
C'est désolant. Tokoki kotambola bongo te mboka o ezali mboka ya mfumu kimbango. J'ai vite compris que le problème à Congo c'est un problème spirituel. So to bito compter na ba politicien. To continuer kolela. So bito compter na ba homme politique na biso ekozala malamu te. To continuer kolela. Congo na biso bana Congo botala ngai pas ces ans na monter mananga et mon cœur saigne. Ça je vous dis vrai. Monter mananga se continuer ko saigner. Mon cœur est en train de saigner. Et na otala ngate. Parce que moi, j'ai vu ma vie. Moi, je m'en fous. Des fois, 2 mois, 3 mois, 3, 4 mois. Alors, on a la peau ngati. Mais on a la peau na bano biso bota. Génération future, ça on a ngwezani. Batata na biso bazaka incapable ya refaire face na dictature à maréchal. Bazaki incapable ya refaire face na dictature à Mouzé Laurent Désiré Kabila. Mais biso badosta to théorie qui Joseph Kabila, messieurs. Nous avons le 31 décembre, nous avons un casier judiciaire. Mais nous avons inspiré na télémi na balabala, na mobiliser batu, na ndenga mukete, na kauka, na yolo, na ngaba, na mobiliser batu to tambola niveau au sakanate pour dire non à M. Kabila. Kabila, oyebela, mande sili, et c'est une inspiration na biso. Et c'est une inspiration à Bisso. Tu menaces le pouvoir à Kabila. Tu as menacé Félix pendant 17 ans. Tu as Kabila catch. Ceux qui catch, ils ont fait un troisième mandat. Il n'a pas pu. Tu as menacé Félix pour la haute trahison. Félix a été au Congo. Le Lotala. Comment c'est possible que tu aies une élection? C'est pas une élection. Bravo. Tu as une élection. Félix, est-ce que tu as en face est-ce que Félix a Zouaki? Tout bon, admettons que Zouaki a mérité le pouvoir. Nommé par Joseph Kabila. Donc 37 ans à lutte, 37 ans à combat à IDPS. Peut-être non, IDPS comme c'est un parti démocratique. Hein? Ils ont ça la combat moko lutte moko non armé. Tout ces pays qui que non, bah changer situation à Mboka, tout ça. Ah, tout cela qui a boloba non à Kabila, Tina Souka. Ndenge na 2006 tu sais que dans le non élection na to kenda ngote bana IDPS bo s'enrôler et puis bo se soumettre qui na mode d'autre à PSA bino mais tous ceux là qui mode d'autre bon pesama et pas l'idée un des leaders à IDPS que l'élection à 30 décembre avec Kabila nananga to boycotter pour bâtir machine à voter tela même pour na prétexte à machine à voter pour bomba na simanango mais tellement que ils ont parti mon ko ya ba tricher parti mon ko ba corrompu parti politique ba faussaire. Ma nyonso c'est l'IDPS les loboki na élection suka nango ezani ba boutique na résultat nini tango ngado sana isa bino na bike no bokota te piège eza na suka bosuki wapi na élection bokendeki bosuki wapi lelo sikoyo bon Félix ba nommé président de la République azana combien de sénateurs Kabila azana bango 91 azana combien de députés na Assemblée nationale bazaka 500 na Assemblée nationale Kabila azana bango 351 Azan a combien de gouverneurs? Kabila Azan a bango 17 plus 3 oyo ekosale ma lobby samedi. Kabila kozwa 2 lisusu. To pese 3 te makozo al sud ba 19. Yazan a bango kaka moko. Donc je vous dis que Tina Kasai central Kabila PPRD ezo diriger yango. Est-ce que ba bloka boye? To sepela. Ba bloka boye. To encourager, to bloka boye, to soutenir yango, to lobaté. Ceux qui to lobby te na la loba. Écoutez, ceux qui na lobby na yebi ke bo kanganga. Ceux qui na lobby te nabi ke bo kanganga kaka mais nazo loba comme ça bino bo kanganga mais l'essentiel pour moi n'atteindre l'objectif nangai c'est un combat que je suis en train de mener pour dékabiliser mon pays. Le pays est kabilisé, pris en otage par des Rwandais. Pays ali kabilisé comme ça. Le pays est kabilisé. Éducation na balabala. Social là-bas na mboka, n'en parlons pas. Économie en mboka par terre. Sécurité en mboka inutile. Donc, Mboka RDC, ils ont do follow. Donc, Moutounio Salingo crée terreur naïe, aroya place nous Salinga côte à côté pour preuve. Pays le gol Angola, bah qu'on faire face na Zaïre. Bangolais de baza bangolais wana, famille à syndicat dokolo, ba dokolo, bino ba syndicat dokolo. Yona belle famille na, bah qu'on faire face na Zaïre. Maréchal Matelemi Boye, hein? Bazi wezago ba telemi ba nzimbi ngale ba telemi, hein? Bino ba faire face na Zaïre. Au maréchal la loba que tina boyo kaka o ekoya eya elingi koloba ke armée ezana discipline ba discipline sur les côtés bino bo faire face na Zaïre lelo bango wana bangolais ba tia drapeau na bango na Kayemba
depuis 2003 bacha drapeau ya Angolais opepa na Kayemba. Donc toza wana Kabila lembele Kabila on ba melisa potopoto ezali potopoto ezali trahison batekaki na bango ngo pétrole na biso pétrole la Kabinda ba exploiter yango ba syndicat de kola koma millionnaire na pétrole na biso ya Kabinda pétrole wana ba exploiter donc voilà et lelo biso ba dosta to soutenir ben poster ngana ye na sima na bino n'importe quoi je peux tout accepter sauf ça. Numéro 1 à salle pour interpeller la conscience de mes frères congolais que notre pays est habité d'un problème spirituel. Il est vrai que tu as libéré Mboka, non seulement populaire, mais tu as respecté procédure. Procédure est alinini. Tu zonga na banzambe na biso. Tu zonga la bokoko na biso. Baye la biso banzama mindele. Baye la biso banzama mindele. Baye la biso ba franc-maçon. Ba message de Grala, ba libiso ba Maïkari, ba libiso ba Rose Croix. Au mona wapi, moi na moko boye, tokola na ye totanga na école primaire, comme par hasard hier na kuta ine na butu vers 22h. Ayambi nga bido sta na mona oka na TV. To yambani to solo mambo belé. Na tuni maman, aujourd'hui elle a 38 ans. Au bala, on a balité. Au boti, on a botité. Ah, maman, pour un problème, oh t'es bon, oh. Na mona bo téléphone ne sonné. Oh, nazomono, oh, zanezanani, tout ça. Na fandi téléphone mandolo ba makasi, je fais semblant, nazo ko observer. Oh, natala bo mutu mo zonga bi, atam su mobali na ye makangu na yazo bima, akwa ko betanga na sali 2 pas en arrière. Na moni la fille a transpiré. Moi moi si moko bo abimi wana, moi moi son komone Angèle. Mais a changé kombo, ba mo obenga ye Kodos. Kodos. Mbinga mwasi na mabele na ye. Na masoko. Bassin bien là dans la forme à moi si vraiment mais à comment na mon bali donc copine nanga wana collègue nanga na école primaire nde moi si na ye tala banzambe oyo ba meme libiso bandeko basala ka comédie ba comédien na biso ba artiste et musicien même ba joueur même entraîneur équipe nationale na biso c'était un PD. Ce sont des PD bango sur l'exception des personnes yako ba mona même Léopard Moïse a coupé zaté. Léopard et que ebetakan en Égypte en oyo mais bokobenganga ah osalaki misomo bo mambolba kezaki ya solo il faut batu bela masumu bazongela bokoko na biso mfungi mbangu aolela mfungi mbangu na minute oyo maboko ne sali boy mais ngai so na lel na butu azoyembela ngai kalutini kwenu wangako oh kembela tu kembela na mboko Congo tokosepela. Banani ba osepeza banani bato nyonso bazali vertu. Bato nyonso bazo comprendre, o bazali coder, o bazali connecter na monde de passe. Il y a résistance. Bobima na banzambe na bino wana bo renoncer na banzambe na bino. Tama ba vanti ba memela biso. Tozongela banzambe na biso. Tozongela mfumuki mbango. Tozongela idéologie ya bakoko na biso. Tozongela bokoko na biso. Yo oyo oza mwasi. Mama na yo aboti yo mwasi. Ozokola nous avons se développer le la moisi au mikomisi mobali talanga na misu na oloba na yo yo mobali o botamaki mobali ba memi yo même na hôpital bakati yo ngenga bakata yo ngenga et puis au lieu de continuer bongo nous avons se développer autrement au comment mobali yo tata oyo bana oyo boti bakoma ba makangu na yo bana oyo moko boti o moneli passe bangondo yo comme ça ba makangu o moni banzambe bino bo Holanda mama yo bana mwana oyo boti yendo comme ça makangu na po comme ministre pour ba promettre que poste to fonction moko bo oyo zo la ba miette o bomi famille na yo o bebi se relation na nzamba ba koko na nzambe ya lola pour na ba miette o Kabila o promettre bino. Mobutu Maréchal alobaki retour à l'authenticité. Très chers Zaïrois, très chers compatriotes, tozongela boko konabiso. Alobi les Zaïres aux Zaïrois, la France aux Français, l'Amérique aux Américains, la Belgique aux Belges. Yo tiki principe oyo, o foulé zolo na yo, na marambo etali yote. Wena discours Maréchal asaka na 1982. Naïbi so nazalaka to nazalaka te so na âge ça je ne sais pas, je ne sais plus mais seulement que l'histoire ils ont rattrapé biso toujours. Ils ont enseigné biso. Bref, les Congolais, bo adhérer à la résistance. Objectif ezali
déstabiliser mboka na biso Congo démocratique à travers le soulèvement populaire. Merci beaucoup. Ingeta.